Na kobanga wana mwana moyen aloba na mama ezali te ezokufela kaka na se ya motema pasi na ye na se ya motema eza pe na basi mosusu lokola akutaka mobali na mwana mwana wana akoma mwana mosala na kati ya ndako Aliaka malamu te, alataka malamu te, mpe oyo ya ye moko kolia malamu na sani ya mbeli, oyo ya mobali na sani ya plastique na mabele, bango na mesa. Ba mama oyo bobokolaka bana ya mibali bo changer comportement na bino mobali azo sala tout pona bana nionso nzoka yo mama okabola bana mingi na mabala ekufa pona maltraite ya bana ya mibali alleluia amen ba misusu akoluka moyen nionso po akoka kaka kobengana to koboma mwana ya mobali Ba mama to changer bizaleli okomona pe na suka mwana ya mobali apambwami akomi moto monene ba oyo ya yo babimi ba zoba na ba zoba alleluia. Amen. Ya mibale, ya mibale ezali na basi mosusu Soki mobali abengisi mama na ye bavanda, mwasi atondisa mwasi atomboki, alingi mama bokilo te na ndako na ndako, abosani nionso oyo mama bokilo asala mpo na ye avant bazwa ndako oyo bazali kovanda. Motuna ezo motuna azopesa mobali lokola olingi mama na yo Avanda ebongi opona malamu nani na kati ya ndako oyo mama na yo to ngai mama yo kende kotuna mobali na yo ba question ndenge wana ke apona na kati ya ndako mama to yo mwasi ba mama to changer bizaleli. Mobali ndenge wana comment mama oyo atunaka mobali motuna wana yeba ke olesi mobali na yo likelele ya mobesu mibali ebele okoyoka reponse ya kopesa na mwasi na ye zando ya basi ezali ebele kasi zando ya ba mama ezalaka te po soki obaluki obaluki na liboso ya lopango basi ebele Tango obaluka na sima, basi ebele, otala na gauche, otala na droite, basi ebele, kasi mama okomona ye te. Mingi babomi mabala na bango mpo na mama bokilo. Mama bokilo azali kaka mama na yo, ndeko na ngai. Mama mpe ya, ya yo mwasi azali mpe mama ya mobali. Kozaba ekomi yango moko. Ya misato, zuwa pe ebomi mabala ebele. Mobali soki aye kaka retard na ndaku, ekomi problème. Tango mobali akosenga, akangi makolo, olingi kopesa ye te. Poso moko, sanza moko, eloko te. Mbula mobimba, mobali akoki lisusu te ko supporter, abimi libanda. Tango abimi libanda, okangi bisako okeyi, obosani oyo yo obandaki kosala mobali na yo. Eza na mibali mosusu soki abengani yo te, okangi bisaka yo moko okeyi po alakisa yo ke azali mobali, ye pe azui mosusu obimi na ndaku. Mokolo kanda ya kanda na yo ekosila, tango okozonga oye okuta ndako ekoma occupe na muasi mosusu. Yango ba mama na ngai oyo toza na mibali tolongola ba kanda, kanda epesaka epesaka nango resultat ya malamu te. Kanda jamais ekopesa solution na likambo oyo yo ozali na yango. Kanda au contraire ekomema yo na nzela ya mabe. Na kanda okosala likambo moko tango okoya ko se rependre epesi dejà retard, moyen osala lisusu eza te, okomi mitelengano. Mokolo kanda ekosila yo oko repondre mama ekozala dejà retard okoya kokuta mosusu ayingeli ebonga na yo mingi bazokaba mabala na bango na bozoba ndeko na nga mobali azali lokola biso basi te mwasi akoki kosala ata mbula asali na ye rapport te aza na ye kaka normal kasi mobali te po mobali basala ye ndenge mosusu Mpo na ye, ata poso moko eleki mingi. Mabala mosusu ekufaka ndenge mobali ntango alingaka mwasi oyo aza na bana, babombelaka ye te, balobelaka ye solo. Mwasi ozolinga aza na bana to mpe to mpe mwana oyo lokola nalingi mawa te. Solo mwasi oyo olingi aza na bana to mpe mwana. Lokola nalingi ye, nakozwa mwana wana lokola mwana na ngai ya liboso. Nakobokola mwana wana malamu. Soki baboti baboti bana oyo ya bango moko, mobali a changer makanisi, alingi lisusu komona mwana oyo ye andimaka te lokola mwana ya liboso na kati ya ndako. Lelo makambo, lobi makambo. Okomona mobali atikeli mwasi ndako ndako, ye abimi po alingi komona lisusu mwana ya mwasi te. Mibali ebele bateka pe mabala pona bizaleli ya mabe. Yo tango okende kolinga mwasi okutaki ye na mwana, ondimaki. Mais l'heure mwana wana akoli po bino moko boboti, mwana wana olingi ye lisusu te, lelo makambo lobi makambo, olembi. Otiki mwasi na bana boboti pona nini mwana wana ayaki na ye aboyi kobima na ndaku yo obimi na ndaku okeyi papa bima kende malamu tango olingaki nga okutaki nga na mwana mbwa sikoyo mwana mbwa na nga olingi ye lisusu te po biso toboti papa bima kende tika biso na kimia bizaleli wana ezali ya mabe na 5 poto poto ebomi mabala ebele pona mobali nionso to pe mwasi nionso Oyo aye na poto po na mokanda mobali akoti libala po na mokanda muasi pe po na mokanda akoti pe libala pe balingi mingi kokota mabala epayi ya mindele po na rapide ya kozua mikanda. Alleluia. Motuna na nga ezali boye sikoyo soki bana balandi balandi ba parents awa na poto Bokoteya bango nini? Tata akoloba nini na mwana na ye ya mobali? Yo pe mwana na nga kota libala po ozua mokanda? To mama pe koloba na mwana no ya mwasi kota pe libala epai ya mondele po ozua mokanda na rapide? Mama pe akoti akoti libala, mwana na ye ya mwasi pe akota libala po azua mokanda na, na mbangu. Bino bokoti mabala elakisi Mobali asundoli mwasi na ye na Afrique pe mwasi asundoli mobali na ye na Afrique. Soki tokobanda kolanda kaka mokanda, ebele bakozanga lola pona kolanda kaka mokanda epayi ya mindele. Mingi bakozanga lola pona ekobo ya mokanda. Pona kosukisa, ba mama ebele Tobosanaka mobali azali mutu na kati ya ndaku. Muasi nionso azalaka kaka na sima ya mobali na makambo nionso. Papa tosa muasi na yo pe mama tosa mobali na yo. Yo pe yo pe bokoma moto moko pe nzoto moko. Mama azalaka moto ya komikitisa na kati ya ndako. Mama azalaka na motema monene. Mama azalaka na patience. Mama asilikaka noki te pe atonda, pe atonda na bolingo. Mama na ngai, bokaba mabala na bino te mpo na, mpo na bamama bokilo. Bokaba mabala na bino te mama, pona nini? Pona mwana mobali to pe mwana ya, ya mwasi. Mobali na mobali azalaka lokola mwana na kati ya ndako, po makambo nionso yo mwasi moto osalelaka ye yango. Ye akendeke kaka bobele mosala pe makambo mosusu. Mama, koteka libala na yo te. Po oza na bozui mobali aza na yango te mama kokaba libala na yo te po okutaki mobali na yo na mwasi ya makangu oyebi tina yo okutelaki ye na mwasi ya makangu te lelo mosusu okutaki na mwasi ya makangu tina ebandaki epai na yo moko mwasi ya ndako po toza na mobali basala ye ndenge moko na biso basi te mobali akokaka kokanga motema te me biso basi tokokaka kokanga mitema Tango yo moko okangi oyo ya yo makolo, mobali akosala nini? A supporter, a supporter epai ekoya akoki te, akobima na libanda. Ali soki abimi na libanda, yo okabi libala na yo, il faut ozonga sima omikanisa, est ce que mobali na ngai asali boye pona nini? Amen. Siraki likambo nini ya mabe ngai nasali na kati ya ndako? Fo toyebaka mpe mabe na biso tosalaka na kati ya ndako oyo ebimisaka mibali na biso libanda. Aleluya. Amen. Yo mpe tata, tosa mwasi na yo na makambo nyonso. Mama, komonisa papa mpasi te mpo na likambo oyo etali chambre. Mpo na likambo wana yango tobalelaka. Mama, kosakanelaka mobali na yo te mpo na bozwi, mpo bozwi esilaka, kasi libala na bino ekowumela libela na libela kino Nzambe akokabola bino. Mobali linga mwana ya mwasi na yo, mwasi linga mwana ya mobali na yo, mpo botonga libala na bino na libala bosembo. Mama longwa na ba groupe, po groupe ekoki kobebisa yo libala. Luka moninga ya malamu oyo azali mpe mwasi ya libala. Mama tosaka mobali na yo mpe mobali atosa mwasi na ye. Adamu, ntango Nzambe asalelaki ye mwasi Eva, Adamu alobaki, Bango mibale bakomi moto moko mpe nzoto moko. Nzoto na ye, yango ya Adamu, ya Adamu, yango mpe ya Eva. Yango wana mobali atikaka baboti na ye, asangana na mwasi na ye, mpo bakomi moto moko, nzoto moko mpe mbeto moko. Likambo yango esalamaka mpe mikolo nyonso te. Toteka mabala na biso te mpo na sexe. Tobala, tobala mpona tobala mpona bana bayaka na bana, tobalaka mpona bana bayaka na nzela ya sexe. Soki olingaka makambo yango te, kobala te. Mpo oniokola mwana ya bato te. Batata mosusu soki akutaki mwasi na mwana, yeba malamu okeyi kokaba mwana na yo epai ya mobali soki aza na motema mabe. Mobali akende na mama, akende mpe lisusu epai ya mwana ya mwasi. Bango mibale, mwana na mama, bakomi bisakanelo ya mobali. Bino batata, soki obali mwasi aza na mwana, bakanisaka mpo bokomi bokomisa bango lokola ba esclave na bino. Ebele ya basi batondi na mokili lokola nguba. Papa alingaka kaka mwana ya mwasi na yo. Mpo na nini olingaka tata, tata olingaka kaka mwasi ya mwana ya mwasi na yo? Ebele ya basi oyo batondi na mokili, batata oyo boza na bizaleli wana, batika, batika, batika. Eza bizaleli moko mabe. Olingaka kaka mwana oyo yo moko oboti. Oza tata ya ndenge nini? Ozali ndoki ya tata. Esengo nini omonaka epai ya mwana ya mwasi na ya mwasi na yo? Yango na bandeko na ngai, ezali pasi na mibana bamama oyo bazomema bana na mabala. Tokeba, tokeba. Mobali wana, ba mibali bazalaka diskuntia lukaya. Alingi yo na mwana na yo, mais lere bokoma na ndako, atalaka kaka position ya mwana. Soki amoni mpenza mwana apusani, akomisi mwana wana biso mwasi na ye, mais azopesa mwana attention. Mokolo komeka kobimisa likambo na yo na mama no na bandeko no, na koboma bino nyonso. Mwana soki esi ayoki komba, nani alingaka komba koboma bamama, komba koboma biso nyonso tobangelaka yango. Malamu Yesu aya azwa ngai, azwa pema na ngai, kasi oyo ya koboma boye, nasali eloko te boye, ye kaka obomi ngai, biso nyonso kombo tobangaka yango. Yango wana nayebi te batata oyo baza na bizaleli wana, esengo nini bamonaka? Oke na mwana, oke na mwasi, mwana wana ya mwasi esengo nini akopesa yo? Aza mwana moke. Eske esengo oyo mwasi apesaka yo, yango mwana wana akopesa yo te? Bamama, ezali pasi. Yango wana tokebaka. Ata ozobokola mwana, mwana ndeko no ya mwasi na ndako, mama ezala mayele na mwana ya ndeko no ya mwasi, po sino te na yo na mwana ndeko no bokoma bambanda na ndenge ya koyebombana. Oyo ezali pasi. Ndenge nini ozali na ndako ya batata po bana bango mibale bazali na, ba, na bazali bana ya mama moko? Bokomona bokonzi ya likolo te mpo na makambo nyonso bino batata bozosala na kati ya bandako. Bokomona bokonzi ya likolo te mpo bozali batemo ya bata ya mibali. Biso mpe bamama tozalaka mayele, tozalaka mayele soki okei libala na mwana na yo ya mwasi, mpo ezali na batata soki azwi azwi ye mpenza lokola mwana na ye, kasi ezali na batata mosusu akomona ye lokola mopaya moko ayeli ye na ndako. Mpo na nini tozali na bizali ya ndenge na batata? Eh, batata mosusu andimi mwana ya mwasi, azwi ye mpenza lokola mwana na ye ko libela na libela, akomi lokola mwana na bango liboso na kati ya ndako. Me eza na batata mosusu ntango amoni mwana ya mwasi motema esi ebebi, alobi oyo fo akoma ya nga. Eza na batata mosusu azwi mwana wana lokola mpenza mwana nde na kati ya ndako, likambo moko ya mabe ezali te ti akobalisa mpe mwana wana. Sikoyo tata mosusu azwi mwana ya mwasi na kati ya ndako lokola mopaya moko boye ayeli bango na kati ya ndako. Bamama tokebaka biso bato toza na bana oyo bazali ya batata mosusu to bana ya bandeko na biso. Tata ntango ozali mobokoli ya mwana oyo yo moko oboti, ye mpe azotala ya yo tata. Eh, ezali mpasi batata ebele, ezala mwana oyo awuti na nzoto na ye akomisi ye mwasi na ye. Bongo ntango ozali kotambola na mwana na yo moko oyo oboti, esengo nini okomona na mwana oyo yo moko oboti? Eh, bandeko na nga, esengo nini okomona na mwana oyo yo moko oboti? Ozokende na mama, ozokende na mwana oyo moko oboti. Tata wana ozali ndoki ya tata. Mwana oyo yo moko oboti, ye mpe azotala yo. Tata, esengo nini okomona soki omati likolo ya mwana na yo ya mwasi? Yo mpe mwana, esengo nini okomona lokola oyingeli place ya mama na yo? Yo mpe ozali ndoki, okomona bokonzi ya likolo te. Mama, soki makambo ya, ya boye ekomeli yo, boma libala wana po osambwisi deja malamu, basi basambwisi yo deja na kati ya ndako na mobali na yo. Po na yo mama na mwana oyo yo oboti na mwana oyo oyaki na ye na libala, bango nyonso ta mobali azosangisa bino nzela moko. Ntango wana eza lisusu libala, yo okofanda te. Boma libala. Kasi eza na basi mosusu lokola kizoba elekaka bango, ata amoni makambo boye malamu kutu mwana abima na ndako, ye atikala na libala. Oza mama ya ndenge nini okondima makambo bosoto boye na kati ya ndako? Ezalaka te. Biso mpe bamama ndenge moko, mwana ya mobali soki azali kitoko, yo mpe okuche na mwana ya mobali na yo. Mama, ozali mpe ndoki. Ti mwana ya mobali omati ye na likolo na yo, amati na likolo na yo, esengo nini okomona? Ekokani kaka na esengo te, ekozala ata na esengo moko te. Po yo mpe mama ozali ndoki. Yo mpe olingi mwana mobali no mpo na nini aleki kitoko? Mwana oyo mpenza fo azala kaka ya ngai. Esengo nini okomona na mwana wana ata amati yo na likolo? Esengo nini komona oyo tata na apesaka yo yango te ya kopesa yo? Mama, yo mpe ozali ndoki. Totika makambo wana, eza malamu te, surtout na biso bamama bandimi. Esengo oyo mobali, mobali na yo asalaka yo, yango wana kaka esengo yo okoki kozala na yango na kati ya ndako. Me oyo ya moto mosusu ekosala yo eloko moko te. Bamama to change ko, to change bamama na ngai. Oza mwasi ya libala, olingi lisusu Pierre na libanda. Oza mwasi ya libala, olingi kuna yo, kuna yo, kuna yo. Mpona nini bamama tolongwa na bizaleli wana? Eza ezaleli moko ya mabe, eza ezaleli ya mondimi te. Mondimi azalaka kaka na mobali moko, mondimi ya mobali mpe azalaka kaka na mwasi moko. Soki lelo okomi oyo kuna ya yo, oyo kuna ya yo, yeba mama oza lisusu mondimi te, okomi ndoki ya mama. Lola okomona yango ata mokolo moko te. Okosukela kaka na, na porte. Ale bakangi ndenge ezalaki baseka zomi mitano ya mayele bakoti mitano ya bazoba. Ntango baye babeti porte, bayebisi bango ke nayebi bino te. Mobali ya libala alobi na bango mpenza nayebi bino te. Bino bamama boza na makambo wana ya koluka kaka bamibali mosusu. Bino nde bato bokozala na esika ya baseka zomi mitano wana ya bazoba, bokokota na lola te mpona makambo ya mabe. Ezali kindoki mobimba ya mwasi, okomona bokonzi ya likolo te. Bamingi babotola mabala ya baninga na bango mpona kolanda kitoko ya mobali ya moninga. Eh, Mingi mpe bosali ki camarade. Nzoka nde liso ezalaka nango epai ya mobali ya moninga. Ntango azomona mobali ya moninga kitoko, nzoka ye mpe deja motema esi ekende na mobali ya moninga. Suka suka asali coup d'etat na moninga, mobali wana akomi ya ye, moninga akomi solitaire. Amen. Bamama, makambo oyo ezomonana mingi. Totika, totika, toteya bana, toteya Gloire à bakoko. Dieu. Makambo oyo eza mabe. Moninga bozwi na ye mpe moninga atikili ye yango. Alléluia. Eh, mpona nini olingaki kaka mobali ya moninga? Gloire. Moninga okomona bokonzi ya likolo te. Ezali mpe na mibali ebele bakomisa bamama bokilo basi na bango. Amen. Mwasi abengisa mama na ye mpo atikalaka na bana. Passe. Bokilo aluki bokilo na ye epai elandaka. Soki amikoki, amikoki te, akweyeli mama bokilo. Ye mpe mama bokilo lokola balukelaka ye makambo wana mpe andimi, abosani ete mobali azali bokilo na ye, mobali ya mwana na ye. Makambo oyo ezomonana mpe mingi, surtout awa na poto. Obengisi mama na Afrique aya atikalaka na bana, yo oyebi kaka mama aye kotikalaka na bana, nzoka basi bakoma na bango Alléluia. mwasi na mobali na bokilo. Makambo Gloire oyo à tosi Dieu. toyoki yango mingi awa na poto. Mikolo eleki mpe esalamaki mpe lisusu na France. Mwana mwasi abengisa mama na ye, mama aye. Oh, mwana ayebaka kaka soki ake mosala, mama atikalaka na bana. Bango bakendeke mosala na ba, na mobali. Kasi baye koyebisa na bato, tala, omonaka yo soki okeye, mobali no azongaka, bakoma, ba, ba, akoma mobali ya, ya mama na yo. Luka osala enquête oyo ya kokuta bango yo moko bongo ndima. Azalaka kondima te, me mokolo mosusu ake mosala, akomi kuna nzoka akendeki na mosala te, akende kovanda na quelque part. Nsima na yango, ntango amoni ba heure moko boye, azongi na ndako, aye kokuta bango na kati ya mbeto. Alobi, mama ozali ndoki. Sikoyo bamama oyo toza na bizaleli wana, tozali bandoki, ndoki kutu te, toza mpenza bademo ya likolo ya bademo. Mobali ya mwana na yo, mama, ata posa mibali baza ebele, okokende kaka na mobali ya mwana na yo te. Po ezali kindoki mobimba mpenza esalaka ndenge wana, mpo okende na mobali ya mwana na yo. Batata mosusu babomisi mpe mabala na bango mpo atikala korenye na mama bokilo, to atikala korenye na mwana ya mwasi. Eza mpe bamama mosusu, ndeko na nga, bilembo nyonso oyo ekomonana na Apocalypse, nyonso ezosalama na mokili, yango ezomonana na Apocalypse. Bilembo balobaka na biso, tobanda komona bilembo avant Yesu aya. Bilembo yango, yango ezomonana. Bilembo ezomona, tata ake na mwana ya mwasi, mwasi ake na mwana ya mobali, mobali ake na mama bokilo, mwasi ake na tata bokilo. Makambo yango nyonso oyo eza bilembo, yango oyo ekomi komonana. Bamama na ngai, tokeba, tokebisa bana na biso na kati ya bandako, tokebisa mpe bana na biso ya mibali na batata bakeba. Bamama mpe bokeba, ya Yesu azali koya. Alléluia. Akokuta yo na molimo ya kindumba. Gloire à Dieu. Ntango yango bokosolola na nyonso oyo bosalaka, ndeko na ngai, bakokuta yo na lolenge nini? Yango wana ntango yango ezopesamela biso, tolongwa na makambo ya bozoba, makambo ya bozoba totika. Bilembo nyonso ezali komonana na ntango oyo ezolakisa biso ke Yesu akomi penepene. Alléluia. Yesu azali koya. Gloire. Yango wana mama, salaka oyo esengeli na kondima na yo. Kotalaka na gauche te, kotalaka na droite te, Amen. kotala Maria te, kotala Ana te, me mitala kaka yo moko. Po soki olandi Ana, olandi Maria, olandi Veronique, olandi soki tosangana, okweli. Amen. Kondima ezali individuel. Gloire. Jamais moto akomemela moto kondima. Yo moko mema moto kondima na yo. Yo moko yeba ndenge okotambola kati na mokili oyo. Amen. Mokili eza na makambo ebele ebomi mokili. Gloire à Dieu. Franco ayembaka nzembo, makambo mibale kaka ebomi mokili mobimba. Eloko ya liboso, likambo ya mbongo, ya mibale, likambo ya mwasi. Mibale oyo kaka yango eboma mokili mobimba. Ya misato ezalaka nango te. Kasi ngai na yo tozala nde mayele oyo toza na bana ya basi. Tozobokola na kati ya bandako ya mibali. Tokeba, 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 mpo mibali baza frako mingi. Mobali azali frako, alingi komona kaka ata mopende ya mwana mwasi te. Soki amoni yango kaka, donc epai na ye ekomi mabe. Amona kaka ata nini ya mwana mwasi ya kitoko, ye se akomaki bandenge mosusu. Yango wana tokebaka na bana basi na bandako. Mama, tokebisa bana na biso ya basi, tokebisa bakoko na biso ya basi, tokebisa bana ya basi oyo tozali kobokola na bandako, po ete tozwa mayele. Soki tokozala mayele te, makambo oyo nyonso yango bakokutana na yango. Yo mama okei mosala, mobali azongi, aye kozongela mwana na yo ya mwasi. Yo mama oke mosala, mobali azongi, azongeli mwana oyo obokolaka ya mwasi na ndako. Mpona nini? Bino nyonso bokoma bambanda, kasi yo oyebaka te. Mais na quartier bato bayebi, baza koseka yo, balingi koyebisa yo te. Yango na bamama na ngai, tokeba, tolongwa na makambo wana nyonso ya mabe, tozwa makambo malamu oyo aza kati na Yesu. Makambo oyo nyonso akokutana nango te, kutana kaka na baoyo baza kati na Yesu te. Eza nango mpe na bato baza na kati na Yesu, mais lokola alingi na ye kosalela yango, akosala yango mpo moto akopekisa ye azali te. Ata moto akopekisa azali te, ebongo liso ya Nzambe oyo ezali kotala biso na mokili mobimba ezotala yo, ezomona yo makambo nyonso. Ata yo omoni yango sans mpe: "Ah, nani azomona nga?" E ngai bayebi na bango yango te, mais toyebi na biso yango te ya solo. Mais Nzambe, okoloba na ye ndenge nini ke yo mpe Nzambe ayebi yango te? Nzambe aza komona yo, Nzambe aza kotala yo, Nzambe ayebi nyonso oyo biso tosalaka na se ya ntango yango. Tozala kaka na mokolo ya suka, lere ya Yesu akoya, epai kolele kozala na kolia mino. Mpo mokolo yango, oluki lingombe kozala te, oluki pasteur okende kosenga bolimbisi, okende komitatola, ekozala te. Oluka nganga Nzambe, akozala te. Oprofete, akozala te. Oluka mangomba, mangomba ekozala te. Donc oyebaka, ntango makambo wana nyonso ezali te, suka na yango kaka okokufa mpona mabe na yo moko ozalaki kosala. Ntango Yesu atikeli biso yango oyo, tochange bamama, tochange batata, tochange. Soki tokochange te, toyebaka kaka ke bokonzi ya likolo tokomona yango te. Tokozala lokola baseka ya mitano ya bazoba. Ntango kobeta porte, mobali na libala alobi: "Te, nga nayebi bino te." Oyo ye ayebaki se akotaki na bango déjà, yo otikali kaka libela wana. Tika Nzambe apambola liloba na ye na nkombo na Yesu, amen. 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 Osengi mama Matese atia commentaire. Nzambe aza na bomoi. Bamama, topambolami ye. Mama Ana, Nzambe apambola yo. Ndenge kaka mama Ana alobi, likambo susu ya kobakisa vraiment ezali te. Mama Ana alobi nyonso. Bamama, matei oyo mpona ezonga na lini, nga nde mutu nasengaki yango. Nayebisaki mama Ana, matei oyo tokoki koyoka yango kaka biso moko te. Bamama mosusu mpe faut bayoka matei oyo, mpo matei oyo temi nango ekozala bundoki na mabala. Amene bamama. Amen. Yango temi veme eyeli nga na mutu, bundoki na mabala. Tozoyoka kindoki yango esalamili ndenge nini mpe ezosalama ndenge nini, catastrophe ya ndenge nini na kati na mabala. Mama Ana, Nzambe vraiment pambola yo. Ebele ya koloba ezali te. Motema na ngai etondisami na esengo. Ntango obandi kaka, opesi kaka temi yango, nazalaki na bisi mpo naza na bapapier, brusquement faut nabima na ntongo oyo. Naluki vraiment esika navanda, nakiti mbangu, naza likolo ya escalier ndenge naza boye. Nzambe azwa vraiment lokumu, apambola yo lisusu. Charge na ngai mpe ekomi nango na suka. Amene bamama. Amen.